Ba menacer ye te, bao banga ye. Mais Bellevue amoni peut-etre injure wana eleka makasi. Afingaki ye nini? Afingaki ye nini? Kobenga mutu lesbienne. Afingaki ye nini? Lesbienne. Bakoseli ye te? Bakoseli ye te? Oh. Bakoseli ye te? Okay. Toloba maman ndeni po bo comprendre. Bafingi ye place nini? Place nini balobi bobimisela nga emission place balobi Bellevue aza imbecile. Hmm. Bobimisela nga emission place balobi Bellevue aza kizengi nyama bolole bobimisela nga emission wana. Eza te. Hmm. Eza ya lesbienne. Ya lesbienne. Kasi aza yango. Aza yango. Oh. Nazongi no na émission fois passée. Hmm. Nayebisaki yo que biso tokota conférence d'appel. Hmm. Je salue Mania Malika. Hmm. Ya likambo ya lesbienne. Po boboyaka nga nabeta kaka lisolo ya lesbienne na Bellevue ewuta wapi? Eza insulte te. Pourquoi vous voulez cacher la vérité? Ah. Est-ce que eza insulte? Moto aleki alobi oza lesbienne. C'est-à-dire elle a de preuves ya ki lesbienne na yo. Moi quand je passe je dis Bellevue aza lesbienne. J'ai de preuves ya bato oyo bayaki epa na nga kolela bolingo ndenge akoma na Grace Tembo ke babotoli ye ye. Libala Grace Tembo ekufa po wana. Bellevue ba fourmi no nyonso okotinda mpo oza na fourmi wana fourmi nga na fourmi docteur nga na oyo na tsubi yo ovimbi bizengi tout ba clochard nyonso okotinda ba sans abri namona bango te nga na oya yo kaka nga sikoyo na oya yo na lokuta te nga na obeto ba bordure oyo eza mpenza ke makambo osalaka biloko nyonso ya salite ezoya. En tout cas merci ba salite ya Bellevue na promotion mpe publicité bosalela nga. En tout cas namoni ke na star hein. Mpo balukeli nga ba clochard mo bo basalela nga émission. Parce que nga na répondre ba clochard te. Nga na répondre kaka mokonzi na bango. Nga na clochard ata moko te. Ba clochard nyonso baoya namona bango ba sans abri. Clochard nyo, j'ai bien dit. Clochard na, na expliquer. Moni Sarah to a clochard à Bellevue. Mais non ya ye po asimbi Sylvie Bongo. Et puis oko changer argument te. Ofingaki. Ofingaki. Ofingaki maman Olive. Yo mwasi ya tembe obanga po ani? Yo obanga te. Yo faut telema na argument na yo wana. Yo faut telema na ba injure na yo ya Sylvie Bongo. Parce que ofingaki ye. Il y a des émissions oyo ofingaki. Eza na ba émissions oyo olobi yo maman Olive yo zwa kiti fanda awa. Ofandisaki ye. Obi depuis oya na monde ya théâtre, monde ya théâtre ekabwani. Pona nini baby aboya yo? Pona nini baby aboya yo? Yo faut yo olakisa bolingo wana oyo olobaki baby aboya yo. Mais pour votre information, po baby alongwa pembeni ya maman Olive ezali kisongi songi oyo Bellevue na bino akendaki kotia pa maman Olive nde erefoulaki baby pembeni ya maman Olive. Okende nanga malembe te babi tika opekisa ngai so nazoloba. Mwana bato oyo baby atikala kofinga maman Olive te. Elle était l'enfant chéri de maman Olive. Sikoyo Sarah lokola alobi ke baboyana asenga pardon po ani? Parce que moi quand je dis que Carmel oyo ayaka olela bolingo na ye ke Grace Tembo abotola ye po ayaka pa na nga aleli bolingo abi ke mobali na ye azotungisama mingi na likambo wana ayebisa nga nga nabengi Mania Malika Mania ata Carmel aye tokokota conférence oui tokota po alela ye bolingo na ye et c'est vrai. On est Habacuc, tosala hypocrisie te que toboya oloba oyo wana par rapport à oyo wana. Aza Belinda, akoma Bellevue po ani? Quelle association de ces noms là? Yaya oyo. Ezalaki mpo na nini? Association ya kombo wana, liaison wana eyaki mpo ani? Et qu'est-ce qui est fait que Bellevue akende kobotola ma vie ya mobali? Mpo na douleur nini oyo azwaka? Tala na ko destabiliser mabala bato ebele ya ngambu na bango. Nako destabiliser mabala ya bato ebele. Nako desta non nalobi verite ya Sudiata te. Nani alobi verite ya mode te? Ah. Nako destabiliser mabala ebele mpo na ba verite oyo naoya nango. Alors quitte à bato wana babenga Bellevue apekisa clochard na bango Sarah Tola. Parce que maman abenga ye Bellevue, Bellevue awangani. Mais ana contrat oyo asigné na Sarah Tola. Ayebi bango te. Ayebi bango te. Ayebi bango te. Mais nga na ndoyaka na ba verite natikeli yo na ba question mama. Ye akoma osambela akota na mama mafinga po moto asambelaka azaka au milieu du village. Obengi opesi conseil, obengi kuna opesi conseil. Ye septième soki aye lelo. Septième bagarre. Tofanda na yo na yolo ezo. Na sa nzeta manga. Omela vin. Toyaki mpo na rendre hommage ya mutu moko bo akufaki. Euh, garçon oyo makambo ya poison ebimaka oyo. Oyo bato Tseko. Oyebi oyo oloba. Oyebi oyo oloba. Et puis mwasi yango ayo en question alandaka yo mpo ando bengo na te tellement que aokoka te ke bokokoka bwana. J'assume que mwana Thérèse a lesbienne. J'assume. Tu sais pourquoi j'assume? N'assume mais babala ye te na ki lesbienne. Mais septième bagarre abalaka na ki lesbienne. Afandaka ndako moko na mama oyo aboteli ye mwasi. Donc ye azali na ki lesbienne spirituelle. Kasi ayebi ye mpo ba bacamarade balele. Bellevue na devierge ye mobali te mwasi moto adevierge ye. Bango bako assumer ki lesbienne na mwana Theresa babimisela nga mobali ya mwana Theresa. Tika biloko na nga ndaku pardon tika tika biloko na nga ndaku efanda l'aise tozosala émission. J'assume Theresa ana le mwana lesbienne nandimi je dis j'assume mais bayela nga mobali ya mwana Theresa wana. Po Bellevue na olakisa mibali na ye lesbienne na olakisa na basi oyo ye abima na bango na kotisa bango miniature bayela nga sikoyo mobali ya oyo wana Sarah Tola lesbienne na mama mama ya mama mama ya mama basi na ye toyebi mibali na ye na ba lesbienne toyebi bayela ngai batiela ngai miniature ya mwasi oyo abimaka na mwana Therese parce que ngai naoya na bango ba verité bango bayela ngai miniature ya oyo abimaka na mwana Therese parce que ya Bellevue na obimisa ata 57 filles oyo abima na bango. Bono Coco officiel, bienvenue sur notre chaîne. Bonjour et bonsoir. Mbote na ba abonné na biso, mbote na batu nyonso balandaka Dorcas Bono Coco en direct de Bono Coco officiel. Na lingaka bino ya trop, ya mingi. Abonnez-vous massivement et partagez cette vidéo. Likez et totia ba commentaires et rosala bongo bien ezalaka façon ou manière ya soutenir nga. Et merci na ba suggestions, merci na ba remarques parce que bozalaka wana pona kopesa biso toujours ba remarques esalaka que to avancer mosala ekende liboso. En tout cas, je vous dis merci. Merci à tous les Gaulois, à tous les gladiateurs. Merci à tous les Abakouk du monde. C'est Dorcas Bolokoko Gaulois Abakouk. Oya bino bolingaka mingi toza wana pona kosalela bino musala toujours. Baya bino biso pe baya bino donc tolingaka bino ya trop ya trop ya mingi. Merci mingi na ba partenaires na ngai. Merci à Lebo Mbuta Mfunu ya Europe. Merci à Sam Kuku le nécessaire à beauté meme Kuku. Hervé Mikaï l'homme à battre papa na Soraya. Merci à toi. Un grand merci encore une fois de plus à Champion Wado le 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci à vous et merci à Mama Zozo na Inde. Merci beaucoup à Mama Elimbizi Hum National et Mama Emekyungu. Merci à vous, merci à batu tout oyo bolingaka Dorcas Bolokoko Abakouk nga pe na lingaka bino tellement ya trop ya mingi ya mingi tala kaka bino toza na pona kosalela bino mosala. En tout cas film esi ekoti premier épisode tozwaki hier, premier épisode na biso choc. Nani akozala choqué na film oyo? Pourquoi seulement titre ya choc? Balobi sila ebaka makambo esalama sila alokola prophétesse. Je suis avec Yagola. Na ye nde tokobeta lelo bordure te, lelo bakende bino doucement doucement, mais tozokoma oyo nde kosanti bordure ezwi wana ye, mais toyali na makambo doucement likolo nango buku. Botali bien, Romeo zwa buku buku. Balobi Nzambe atikelaka biso les 10 commandements. Est ce que na les 10 commandements oyo Nzambe atikaka yo tosaka makambo oyo Nzambe aloba ya 10 commandements, yo tosaka? Toza na makambo ya 10 commandements. Nakangi buku mpo tokofungola yango ere baquestion. Fungola caméra bamona invité ya lelo. Alobi lelo aza na bino doucement doucement doucement. Liliane Yagola. Bolokoko. Bonjour yaya. Bonjour. Bienvenue, hein. Merci. Bonne santé. Epele. Doucement on peut venir lelo tozola pour voir peut sentir moi. Bonjour à tous les amis de Bolokoko TV de partout où vous êtes. Olibu soit poste bitando ya poste téléviseur na bino. Napesi bino vraiment un grand merci. Merci na babonné na yo. Comment na ba commentaire wana esalaka mwa encouragement. Merci vraiment parce que on n'insulte pas. Tozolobaka nde vérité. Biso tofinga te. Ba bordure na biso eza ke tozoloba vérité. Napesi Mama Rosa Mafuta en direct de Paris, je te salue de là où tu es. Babakuko nyonso tu napesi bino mbote na yo moko Bolokoko. Merci beaucoup. Mama na bango, mokonzi na bango, Mania Malika, moto aleki Bellevue na propriété. Napesi Miss Lolo, tata mwasi Tendresse Dibinga. Napesi yo mbote place ozali. Patricia Babi mwasi ya pembe en direct de Paris, je te salue. Myriam Mampula, la femme du patron, je te salue, sans oublier Zizel Likilo. Napesi yo mbote bisika bizwami yo. Bon anniversaire à moi-même. Côté wana nazoki na nsima, tozali mpe tozali, toza toujours babi mabanga nsima, tosala na mosala. Merci beaucoup Yagola, toujours Beaufort, moi ça Beaufort, hein. Hein. Comment on va plus Pour votre information, naloba mambo naloba na masanga te, ce que masanga etangelanga komba moto. Jamais. C'est-à-dire masanga fona beta buzoba, mais nabetaka bena ba bordure oyo manya maleka Ekolo abi solo. oyo eza ba bordure te, faut tolukela yango kombo. Naliaka mbongo ya Bracongo. C'est-à-dire tout ce que je fais, Bracongo akoki kozanga te, parce que nde esika oyo naosala visibilité ya mbongo naliaka. Voilà. En tout cas, tozofungola buku. Tofongola ya so mpe eza te, Bible. Mais avant buku, toya no na choc. Sila Bisalu asali film na Félicitations à Sila Bisalu, Pomba Scène, la maîtresse Nzambe ya batutu ya théâtre. Mwasi oyo azanga lisumu, mwasi oyo azanga tâche, mama 100 ans, 100 ans na biso oyo tolingaka yo mingi. Choc. Mais pourquoi choc? Nalingaka ye mpo aka mayele. Pourquoi kaka choc et puis na moment makambo? Oh, mais eza choc. Eza choc, toza choqué, toza choqué que Dati a été menacé, on est choqué. Eza choc. Ah, ok, nango réflexion bien, hein? Oh, Mati asali nini? Azali choqué, non? Aye alobi mpo ayoki motema pasi. Na lingala eza motema pasi, mais na normal eza choc na français. Sila aza na choc oyo amoni ke koyokaka Dati alobi bando opekisanga na ye matanga na yo. Naobi, hein? Film nyonso oyo Sila asalaka eza réponse ou conseil na makambo ebele ya bafoyer ya bato. Donc, ok. Ozo comprendre, nakoki ozala na problème oyo echoquer ngai, so natali théâtre oyo epesanga mayele. Et puis depuis na banda ota un lobi ko na bandeli yango ata 10 fois na ressaisir bien ce que je devais ressaisir. Biso osala bafilm te, osala kaka parce que bato baa na mposa otala. Non, eza na bato mosusu baosala kaka film mpo balakisa nalelaka, nasalaka boye. Non, il y a des responsables na kati ya théâtre wana. Présence ya Karine ya Mado, ça dit beaucoup, ça dit beaucoup. Mais bato mosusu ba d'accord te. So tozongi nsima, eza na babisika moko boye oyo bato peut-être bakanisa ye mosusu Karine bakobenge te na film ya Po Sila. alekelaka Sila maloba. Ozo comprendre, c'est pour vous montrer que Sila azala rancunier te, parce que Karine a eu des arguments oyo alobaka contre Sila. Très bien. Mais le pardon, c'est une puissance qui libère. Place oyo bakutana na yaya na ye, moto azalaka te, Très bien. mais bakote mosusu eza so tokutani, fo mokili eyebake tokutanaka. Mpo ani Karine fo asala na SB te? Aboma nani? Est ce que ye moto akendaka kotia eloko na chambre asila? Est ce que ye moto akendaka kotia eloko na cuisine asila? Baoyo kutu balobaka oyo ifale to baparrain na biso bango bakendaka déjà kotia eloko na chambre asila. Boni boni oyo ezali ka échange de parole, peut-être leki ya manqué na mwa parole, yaya mpe amoni ke te, leki akobunga nzela, mais au cas où fo azonga, fo azonga na nzela. Elle est bien akei chez nous. En tout cas, ya Gola, natuna question oyo avant tofungola buku. Eza baquestion no eza sambo. Fo natuna parce que eza eloko babaku baza kose plaindre, kobenga. Tomonaki Rosi Michopa alekaka awa, alobaka bapesi 30 minutes, aya ademaraka sila, afingaka esi ere ye alobi ke non, asengi pardon tutututu. Tomoni Linda na chaîne ya Rosi Michope oyo tout baku baza d'accord te. Balobi peu importe ke asengi sila pardon, mais Linda koki te kokende jouer kuna. Est-ce Nani asengi pardon? J'ai pas compris place. Michopi. Muchopi asengaki pardon de quoi? Alobi asengi pardon na ndenge afinga sila. Oui. Et puis tomoni lobi Linda ke kojouer kuna. Linda wapi? Linda kaka moko ya mwana sila oyo yebi. Kasi nous, on n'est pas rancunier. Est-ce que Linda longwe na bakoka? Jamais. Est-ce que Linda longwe mwana sila? Soki bamosusu oyo bamanka sila, mama ya boboto azwi bango, aye na bango, basali bongo mpo ani te apermettre mpe ke Linda joue kuna. Ça n'a rien à voir. Les Abakouk edérange bino te, eza mosala. Nous les Abakouk toza te ke sila akangaka kaka ndenge osalaka mpa na nga, olakisa elongi kuna te. Non, papa nani, Omar asala théâtre kuna, eza eza tournage. Kote moto akosepela abenga yo, abengi yo. Sila na babobo aza na bavideo na bafilm epa Belleville, non? Kasi Belleville lokwa, Belleville lokwa asala enani, voilà, lokwa bobo asala bafilm ebele epa Sila. Belleville amoni ke bobo akomi moto asila, no asupprime bilongi ya bobo. Non mais na explique yango bien te. Te, ezali lisolo ya bolingo te, bazali bolingo te, ezalaki niata leka. Oui, wana ntango bobo aniati wana daye baya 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 mode basundiata bazalaka daya na confirmation. Boso bobo aya niati eseni esali eloko te, alongola bilongi ya bobo po atika à l'aise. Linda eya problème te. Non, on nous empêche pas, on nous étouffe pas nde baétouffaki peut-être dati ke oye matanga osala nini. Yo moto ozalaka nanga epa biso ezala bongo te. Matanga kendo, matanga fete okende na yo, conscience na yo nde eyebi eloko oyo ozosala. Sila restera Sila, rien ne change. Mutiopi asengaka pardon, no ebosiko soki mwana Sila Mutiopi asengaka pardon ya mabe ezalaki asenga pardon te. Puis Mutio, qu'on parle de ce qui est important. Buku efungwama lelo lelo ya Gola. Naseka te koboni boni bino nanga bolingi naseka te, nakoseka na nko. Ebele bo. Kasi baproblème ya théâtre. Ya baquestion. Ya baquestion, baproblème ya théâtre, baproblème. Est ce que ebike Belgique akomi kidnapper? Aza association na association. Ya banani? Balevaka Ariachut, ezali clique na bango moko, babombaka ye kaka mpo mama Olive abimisa mbongo. Mama Olive mpo abina aya te. Oh, Bellevue bazalaki na kati. Sara Tola, Bellevue, journaliste boya mwasi, Siwa. Oh. Wana nazalaki na Sara Tola, collaboration na Sara Tola. J'étais là, tous les appels qui passaient. Oyo Sara andoba te, botike nano afanda nano, mokili ezwa kimi et puis boya obimisa ye. Ah. Ah. Ozela question. Kidnapper. Bellevue kidnapper. Gisèle, Gisèle de mon cœur, Gisèle est Gisèle, ya mwasi aye dadi. Eh, dadi. Oh, cousine ya Bellevue. Natie na Bellevue wapi? Oyo Belinda. Oyo Bellevue, ngai yebi Bellevue. Frère moto, babi fo bien mona patrie na kombo honneur. Belinda. Gisèle Likilo, Likilo Gisèle. Merci beaucoup, cher ami. Première question. Yagola, aujourd'hui, Thérésia est menacée à mort. Ah, menacée, te. Baobanga ye nde. Ah, menacée te. Baobanga nde ye. Baobange pourquoi? Po makambo. Oh. Baomenace ye te, baobanga ye. Mais Bellevue amoni peut-être injure wana eleka makasi. Afingaki ye nini? Afingaki ye nini? Kobenga motu lesbienne. Afingaki ye nini? Lesbienne. Bakoseli ye te? Bakoseli ye te? Oh. Bakoseli ye te? Ok. Toloba mama ndeni mpo bocomprendre. Bafingi ye place nini? Place nini balobi bobimisela nga émission place balobi Bellevue aza imbécile. Bobimisela nga émission place balobi Bellevue aza kizengi nyama bolole bobimisela nga émission wana. Eza te. Eza ya lesbienne. Kasi aza ngo. Aza ngo. Nazongi no na émission ya fois passée. Nayebisaki yo que biso tokota conférence d'appel. Je salue Mania Malika. Ya likambo ya lesbienne. Mpo boboyaka nga nabeta kaka lisolo ya lesbienne na Bellevue euta wapi? Eza insulte. Pourquoi vous voulez cacher la vérité? Est-ce que eza insulte? Moto aleki alobi oza lesbienne. C'est-à-dire elle a de preuves ya lesbienne na yo. Moi quand je passe je dis Bellevue aza lesbienne. J'ai de preuves ya bato oyo bayaki epa na nga kolela bolingo ndenge akoma na Grâce Tembo ke babotoli ye ye. Libala Grâce Tembo ekufa po wana. Po ni Bellevue aki okata gâteau ya Grâce Tembo. Po ye moto abalaki Grâce Tembo. Boni botika biso bako. Eh, maman na yo solo. Afingi en quoi? Afingi en quoi? Aobanga ye na beta ba bordure mabe lelo. Na ba 48 heures, 48 heures toi lelo. Voilà. Ah. Boyela nga émission oyana afingi aleki afingi oza imbécile. Abenge ndumba te. Mokoloba mobulu eza koloba ndumba te. Ndumba kofinga mutu ndumba eza kodestabilize mutu. Mais koloba neti nga bokoba yagola soulard. Bellevue ba fourmi no nyonso kotinda mpo oza na fourmi wana fourmi nga na fourmi docteur nga na oyo na tsubi yo ovimbi bizengi tout ba clochard nyonso kotinda ba sans abri na mona bango te nga na oya yo kaka nga sikoyo na oya yo na lokuta te nga na obeto ba bordure oyo eza mpenza ke makambo osalaka biloko nyonso ya salite ezoyo. En tout cas merci ba salite ya Bellevue na promotion pe publicité bosalela nga. En tout cas namoni ke na star hein po balukeli nga ba clochard mo bo basalela nga émission parce que nga na répondre ba clochard te nga na répondre ka mokonzi na bango nga na clochard ata moko te ba clochard nyonso baoya namona bango ba sans abri clochard nyo j'ai bien dit clochard na expliqué moni Sarah to a clochard à Bellevue mais non ya ye po asimbi Sylvie Bongo et puis oko changer argument te ofingaki ofingaki maman Olive yo mwasi atembo obanga po ani yo obanga te yo fo telema na argument na yo wana yo fo telema na ba injure na yo ya Sylvie Bongo parce que ofingaki ye. Il y a deux émissions ofingaki eza na ba émission olobi yo maman Olive yo zwaki ti fanda awa ofandisaki ye obi depuis oya na monde ya théâtre monde ya théâtre ekabwani nini bebi aboya yo pona nini bebi aboya yo yo fo yo olakisa bolingo wana oyo olobaki bebi aboya yo mais pour votre information po bebi alongwa pembeni ya maman Olive ezalaki kisongisongi oyo Bellevue na bino akendaki kotia pa maman Olive nde erefulaki bebi pembeni ya maman Olive. Okende nanga malembe te babi tika opekisa ngai so nazoloba bino boya na matière ya lokuta nga na oyela bino matière ya solo. Non. Sarah omoni clique no ya mukie wana ozala na mwa 4 personnes na yo esali ke botie mwa taxi na yo wana ya rouge emema bato nde bomemaka Ariachou. Bobomba Ariachou. Yo banda oswa na Ariachou na misu na nga. Obanda koswa na Ariachou na misu na nga. Fifi Siwa, j'ai pas un problème contre toi, mais eza lisolo toobeta. Obanda obenga euh, Fifi Siwa na misu na nga. Wana nazali na ye to collaborer. Naobi eh. Yango omoni mwana ne reyindaka alobi bato to théâtre moto alinganga kaka mama sila. Ah, na bacommentaire na bino so bolinga naloba nyonso tu bokomela nga kaka na bacommentaire ya gola beta bordure ya vérité ti suka bellevue baclochard tout okotinda nga na oya bango te na oya yo hmm. nando bimisaka bavérité na yo mwana bato wana n'avait rien à voir avec notre maman. Eh, baby. Bon, tala, nga na nazela question to naloba. Yango na bi Sarah Tola. Toi, je vais citer ton nom jusqu'à ma mort mm. parce que je te connais. Yo na ya yo. Mpo na yebi yo de quoi tu es capable. Mm. Nayebi comment ko yokana na batu po bimisa mutuka na yo ya rouge oyo ememaka Ariachou oyo ekendaka kobomba Ariachou oyo bobanda ozela tout le jour bobengana mama sololi mama na asololi te te mais nga date na nga libala ekoki faut nabima qui est cette fille là oyo ba enlever bazongisi ye na kabelo na telefone na ye iphone na mbongo ne na nyonso batie kaka babwaki ye basali ye eloko te babeti ye te Sarah moto abombaki ye Sarah abombaki ye na clique oyo ya ye. Lelo soki bomoni Sarah azozwa opportunité aloba parce que bayebi comment babetaka tour ya liboso mpo baluka mbongo ebima pa mama Olive. Mama Olive mpe tellement bosantu ya Nzambe eza makasi na kati na ye afongwamaki te. Parce que numero ya Ariachou ebanda toujours koleka. Camarade na ngai mususu que je cache le nom femme mariee ya bato je te salue abenga Ariachou na misu na nga boni na na nga bien baotika nga baosenga kaka mbongo so batindi montant wana mais batikala otinda montant na tazonga nde kopa Sarah Tola j'étais là mwana bato oyo baby atikala ofinga mama Olive te elle était l'enfant chéri de mama Olive mm. sikoyo Sarah lokola alobi mm. ke baboyana mm. asenga pardon po ani parce que moi quand je dis que mm. Carmel oyo ayaka olela bolingo na ye ke grâce mbo abotola ye mpo ayaka mpa na nga aleli bolingo mm-hmm. abi ke mobali na ye azotungisama mingi na likambo wana ayebisa nga nga nabengi mania malika mania ata Carmel aye tokokota conférence oui tokota po alela ye bolingo na ye et c'est vrai on est Habacuc tosala hypocrisie te ke toboya oloba oyo wana par rapport à oyo wana mhm. aza Belinda akoma Bellevue mpo ani mm. quelle association de ces noms là mm. oyo yaya oyo ezalaki mpo na nini association ya nkombo wana liaison wana mm. eyaki mpo ya nini mm. et qu'est-ce qui, qui est fait que Bellevue akende kobotola ma vie ya mobali mpo na douleur nini oyo azwaka hmm. bango bakotinda baclochard me ngai na oya na baverité Nara naturel, je suis trop fière de moi. Je suis très belle. botika Theresia kimia yango alobaka alati makambo ya Theresia yo ozotumbola Theresia yango azoya na baverité omoni bakende obenate Theresia tu mérites d'être insulté tu mérites d'être de ne pas avoir du respect yo okochange parole te parce que nga nde naa bona otikala kochange parole te mm. na ndo bimisaka kaka baverité sara sikoyo aza na baverité ya bato te mm. aa na verité te mpo ayebi lisolo te sikoyo yango nazongi omoni mutsopi ntango alobaki na monoko na ye ke bos na nga moto atindi nga na ye oloba mm. nataka mutsopi natya ye mungu asila aya osenga pardon natika ye. Ocomprendre? Sikoyo baclochard nyonso baobima mm. te, Bellevue aotinda bango te, baoya baluka makambo na nsima nkombo na nga, bazwa makambo te. Nga kaka na Sara oyo baofuta mbongo 100 $, aozwa 100 $ chaque samedi po asala émission. Nga kaka na ye basigne contrat na Bellevue mpo na odéstabiliser Ana, na odéstabiliser bango te. Pour votre information, Dudu Supu atikala kozala likangu Theresia te, jamais. Ye ana mobali ne komone papa Dudu. So nano bakoma mboka to nasala ndeni bakoma mboka mpona papa bato ayozwa matière. Notre papa, limbisanga mwana o nde nayi nabeta lisolo, mais je suis obligé de le dire. Kombo ya mboka nde na obomba. Mobali ya Theresia, Dudu wana, a Dudu Supu oyo aza Dudu ya Dudu simple. Tu sais combien de Liliane baa na mokili oyo? Oyo bato babenganga Liliane, babi Liliane, émission eza yo te. Nga so oyoki baloba Yagola nde nga baa na matière, baa na vérité ya motu te, baa na vérité ya motu te. Tala, na kodéstabiliser mabala bato ebele ya ngambu na bango, na kodéstabiliser mabala ya bato ebele, na kodesta na nalobi vérité asudiata te, na nalobi vérité aya mode te, na kodéstabiliser mabala ebele mpo na bavérité oyo na oya nango. Alors kita bato wana babenga Bellevue apekisa clochard na bango Saratola, parce que mama abenga ye Bellevue, Bellevue awangani, mais ana contrat oyo asigné na Saratola, ayebi bango te, ayebi bango te. Mais ngai na ndoyaka na bavérité, natikeli yo na baquestion, mama. Merci beaucoup, Liliane Yagola. Merci beaucoup, Liliane Yagola. En tout cas, et c'est chaud, hein. Makambo eza minene awa, bobongama parce que alobaki otumboli Theresia, otumboli ye, ofingi Theresia, ofingi ye. Liliane Yagola. Deuxième, troisième question ya biso ezali: lelo Theresia na bana na ye bazobengama balesbienne. Wana eza septième bagarre. Alobi yango, alobi Theresia yo moko oza, Theresia ye moko aza moto ya misala ya bato lesbienne. Nabi septième bagarre abi. Theresia ye moko aza moto ya misala wana. Boye ye koko ya misala wana atika te, atika te, atika te, atika te, atika te plante, mais aza kaka na kibomwasi te, atika te. Ya koma osambela, aokota na mama mafinga mpo ani moto asambelaka azaka au milieu du village. Obengi, opesi conseil, obengi kuna, opesi conseil. Ye septième, soki aye lelo septième bagarre, tofanda na yo na yolo ezo na sa nzeta manga, omela 20. Toyaki mpo na rendre hommage ya mutu moko bo akufaki, garçon oyo makambo ya poison ebimaka, oyo oyo bato teko. Oyebi oyo oloba, oyebi oyo oloba. Et puis mwasi yango oyo en question alandaka yo mpo ando obengo na te, tellement que aokoka te ke bokokoka bwana. J'assume que mwana Thérèse a lesbienne. J'assume. Tu sais pourquoi j'assume? Naassume, mais babala ye te na kilesbienne. Mais septième bagarre abalaka na kilesbienne, afandaka ndako moko na mama oyo aboteli ye mwasi. Donc ye azali na kilesbienne spirituelle. Epo abi avanda na Bellevue mingi, ayebi Bellevue bien. Kasi ayebi ye mpo ba bacamarade balele. Bellevue na dévierge ye mobali te, mwasi moto adévierge ye. Bango bakoassume kilesbienne na mwana Therese, babimiselanga mobali ya mwana Therese. Tika biloko na nga ndako, pardon, tika, tika biloko na nga ndako efanda l'aise, tozosala émission. J'assume, Thérèse aza na mwana lesbienne, nandimi. Je dis j'assume, mais bayela nga mobali ya mwana Thérèse ya wana. Po Bellevue na olakisa mibali na ye lesbienne, na olakisa na basi oyo ye abima na bango, nakotisa bango miniature. Bayela nga sikoyo mobali ya oyo wana. Sarah Tola lesbienne na mama mama. Ya mama mama ya mama. Basi na ye toyebi, mibali na ye na ba lesbienne toyebi. Bayela ngai, batiela ngai miniature ya mwasi oyo abimaka na mwana Therese. Parce que ngai naoya na bango ba verite. Bango bayela ngai miniature ya oyo abimaka na mwana Therese. Parce que ya Bellevue na obimisa ata 57 filles. Ah! Oyo abima na bango. Yo nokosi ba ba 57 yango. Ya solo. Oyebi mpo nini bapesaka ba marie mbeli bakata gâteau? Parce que baza motu moko. Tozokata gâteau dans l'ensemble ya bolingo na biso oyo toza nango jusqu'à ce que la mort nous sépare. Mpo na nini mobali ya Grace Tembo afandaki na kiti, Bellevue atelemi asimbi gâteau na Grace Tembo bakati sans que mobali akata? Alataka couleur nini na mariage ya Grace? Bato omo makambo na destabiliser ba foyer ya bato. Babi wana Bellevue azobela grâce à bifasa na libala na nga. Na destabiliser ba mariage ya bato. Eh. Ba question ya yo. Ah. Buku oyo makambo etondi ebele. Buku oyo ozobimisa yango na ba verite buku. Mama Zozo na Inde alingi boye te. Hein? Mama Eli Bibi alingi boye te. Mama Zozo na Inde. Ah. Samsung 4 Pro, Mama L'Oréal. Mama Zozo. Tindela ba lunettes, moi eza makasi mikolo na kini. Ih, Mazozo. Endi, likambo oyo. Ah Seigneur. Boko kolembisa ngai. Bo attaquer non na ba commentaire hein. Aolembisa ngai. Aolinga te naloba ba verite. Ngai nde muna boyaka koloba te, ye nde aboyaka nabeta ba bordure. Mais Kimbimbi alobi nde makambo Thérèse alobi ke bayaki ko enlever ko menacer c'est faux. Kimbimbi akendaki place Thérèse a repetaka. Abeta lokuta bi eza kasi ye ayaki na ye kovanda. Non non non, depuis toujours ye akendaka kuna te. Po anika ntango makambo oyo nde akei. Epa alobi mama ya Thérèse likambo no nini na Bellevue. Kanisa Bellevue na bolamu ebele asalela yo. Te bolamu ngo eza bolamu nini? Bongo Nzambe oyo apesaka biso pema bomoi. Tofutaka courant te, tofutaka mai na lola te, totokaka mai na lola te, tolalaka na kati ya lola te. Tofutelaka te, tolobo toa na chambre moko ya topesaka mbongo. Tolalaka ofele ya tous les jours, tolamuka na pema ya bomoi. Mokolo nini oyo Nzambe asenga kanisa nga ata na bolamu oyo nasalela yo te. Biso nde tolobaka Nzambe kanisa mabolongo na ngai oyo na mata na mangengenge. Ba jeûne de prière nasala. Oyo Exaucé Kafuta ayembaka ba jeûne de prière nasala e Nzambe babutu nalala libanda kotika te napengwa. Ata nanu nalati kabelo na moto te, nayebi ke un jour nakolataka kabelo, mais nalingaka na ngai yango te o, nalingaka eloko etuta nga te o. Yango nakataka suki na nga, naza toujours mwa koleka Bellevue. Naza fille ya makolo poussière te o. Naza fille ya makolo poussière te o. Naza fille ya likolo pembe toujours e. Fille ya tatu lokola tatu e. Tina mupende nazanga salite. Boyanga te mpo na oya bino. Ba chose. Ba ba chose. Chose. Bino boluka ya Thérèse ba merci. Par rapport à quoi? Ya bolamu. Ya bolamu. Thérèse azala mwana Caleb. Na théâtre. Jour ni Caleb aloba Thérèse akanisa ngai nde nayaka na yo. Aloba ngo te. Nzambe nde moto ayebaka. Ozo comprendre? Mama oyo nasalela ba émission ebele oyo mama oyo akendaka kosenga Leketchou alale oyo yo mwasi oyo otindeli Thérèse ya voice na quel problème yo? Wana Marie-Jeanne Bolole. Bolole keba. Bolole na tio musapi bolole. Bolole bolole bolole. Bolole gere ngomba na oyo ozala nango na nsima. Abiye mpo na bela. Mpo yo ntango na yo ofandiso na mesa. Boyo ntango na ofandiso na mesa na odestabilize yo mabe. Yo na obimiselo ba mineur oyo ayo. Eh, yagola. Na obimisela bino bilenge ya mibali na bino oyo bosengaka bango mbongo bafutela bino ba hotel mpo boke tya ba milangi. Tala na odestabilize bino. Yo na Therèse eloko te. Otindeli Therèse ya voice pona. Otindeli ye pona nika pona 50 dollars olia. Yo mukolo ya Belvite. Koko mukolo mpaka et puis théâtre ngambu bapesa yo bapesa yo kaka ya kimukolo. Mais zwa ata kimukolo yango oyo otielaka tumbaku na sa minu mpo sa théâtre. Yo combien de mibali obimi na bango na monde ya théâtre? Na boyo tanga ba mibali wana mpo bakoma na basi na bango. Bokeba. Nako destabiliser bino. Bapongi nazolala te. Nazotala butu na butu e. Nazotala banani basimbi sila. Nazotala banani basimbi Therese. Nzambe babutu nalala libanda. Ba jeûne de prière nasalela sila e. Yango nde ba jeûne de prière nazosalela ana na ngai. Nzambe kotika te bakweya. Na ngambo na bango basimba touche. Ba verite na bango ezobima du jour au jour. Basimbaka mwana etike nyonso te o. Basimbaka mwana etike kaka oyo akoma lesbienne. Oyo abebisa ba vie ya bana bato e. Oyo ba devierge ye pa moninga mwasi lokola Bellevue. Nzambe kotika te esila kweya. Botala nanu théâtre à titre à choc po bozwa leçon ya ba vie na bino. Babi nani? Te. Ozwi ngai otyanga misapi. Mama nalingi nanga te. Nalingi nanga te. Te. Aboyi. Datia na mobali. Te wana lisolo Datia na mobali. Te, Datia alinga ye te. Asera Dati neti na kizuwa wana ya ke bakoma. Te, esali ba Habacuc pasi te. Alelaki na kombo na biso te. Nalingi nasala hypocrisie wana te. Alelaki na kombo na biso te. Alelaki ke aluki asilisa binemi. Mais Sila akotambola bongo te parce que aza na père spirituel. Ozo comprendre? Il faut atuna pe papa na ye ya molimo. Papa, babengisi nga quelque part. Nakende ou nakende te. Mais père spirituel azali na temps te. Azali déjà na ba occupation mosusu oyo esalaki ke akotika ba occupation wana te po aya ko répondre na invitation oyo bapesi ye à la veille ya likambo. Non. Yango esalaki ke Sila aya te. Mais Bellevue elle est divine, comment Pierre de la fois azo recevoir ba enveloppe na ye, ba ba dime na ye? Maman, il y a des pasteurs et des pasteurs. Pasteur aofanda azosambela Nzambe po yo obongwana, yo ozobongwana no te. Ye atiaka dime na ye na makambu na ye oyo asalaka. Yoyebi te ke moyibi pe atiaka dime? Ayibi penza mais ake tia dime moko boye. Pona Nzambe ya mawa kaka nake tia pe eh musala na ye ti nake tia dime. Kasi ye pe Bellevue na ki vie na ye asalaka na oyo aozwa aotia dime ye pe pasteur de la foi te. Cote wana tobongisa mwa muke. Pasteur aza pasteur. Ana ba brebis ebele oyo ye azokamba. O comprendre nga? Sikoyo tango ezo sala que azui mbongo na ye na na nzela ya makambu na ye. Oyaki ye kaka pa pasteur asambeleli ye. Sikoyo lipamboli wana pasteur aosambelela. Soki osalaki makambo ya malamu par rapport à dime nde omona makambo malamu. Soki osala ye makambo mabe mosali na Nzambe aye atieli yo loboko. Tandis que osala ye mabe ozwa bolamu te ozwa bilakeli ya mabe. Donc leki na ye taki esala neti être kuna ça n'a rien à voir avec nous. Parce que biso toza na choc. On s'en fout d'elle. On s'en fout. On s'en fout. Mutu malamu. Landa oyo alelaka eh. Landa oyo abimisaka mayi ya miso eh. Mokolo koyeba oyo asalaka. Na yeba ke Bellevue akataka batu ba 5000 na mbongo ya mama. Nani? Ba grace temo bafandaka kaka bamoni basombeli bango mutuka mais place mbongo ewutaka. Nani? Ye eza cadeau du ciel ewuta pa mutu oyo faut ezala kaka 100 ans ezala kaka yango. Po ba kidiaba oyo ba marque ya ba ancien vieux oyo. Yo olingi fille, fille ya matalana. Fille ya matalana opesa ba condition. Nga nalingi eloko boye. Oza oblige osomba mais ye moko moto asomba wana te po Grace azalaka na mutuka na ye. Grace ateki abali ye abakiseli ye mbongo na ba mbongo oyo alongolaka ya ba eh mwa 3000 2000 makasi. Mais en tout cas septième bagarre osali soni. Ya kibunzambe oyo eza kofingisa papa Dominique eh. Na nyonso papa Dominique asala oyo eza kofingisa papa Dominique ya koleka. Oyebi ntango ye alekaka asala témoignage, oyebi bato ya théâtre combien oyo babangaka ya otanga bakombo na bango? Oloyo otanga motema mabe oyo otanga yo monika otanga mwana ya Anna lesbienne, mais tanga baninga no ya théâtre, tanga bakombo bafille oyo deviergea, tanga bakombo bafille oyo mpe olala na oyo obima na bango, parce que mwasi no wana azala na bambanda ebele. Na otanga kombo na kombo mwasi wana te, mpo asala mpe théâtre, mwana bato aza na innocente naye, natanga ye te. Na otanga kaka mwasi na ye oyo septième ndako afandaka kuna, mobali moto afutelaka ye ti mobali oyo ayebi ke atiki ki lesbienne, mais bakabwana na mwasi wana te. Wana ezalaki embriement, abeta bo eloko moko boye abouge mokili, mais esimba mpe te mpo makambo yango esala te. Yebisanga sikoyo, o lesbienne na modèle nini oyo mpena yo mpena obalaki? Famille ya bamwasi to ewuta Mbandaka, eye mpena efandaka na kati ya ndako na yo, papa mwasi, mama mwasi, bandeko ya mwasi baye mpena ke yo mobali ya mwana na bango. E délivrance wana esengaki kaka ya bongo te, pardon. Délivrance wana esengaki bawalesa nde basambela, asumba, asanza, abimisa, bamata nde na ngomba wa bapostolo. Esila te na trop sur esila te mpo aloba ye mwasi aolela. Tokomi na biso na suka, tozoshite na biso, mais batindelako maloba nga na okomisa kaka motu moko abenganga na poto, alobi Marina Laba azokana mabe. Marina nani? Laba aza na Kinshasa. Vie Laba, vie Laba aolukisanga. Ah, boso baolukisa motu batiaka mise en garde te, pa Therese baa bazoba, baobanga nde Therese ya yango mo baosala makambo wana ya mike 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 wana, mpo bakanisi ke Therese oya, mpo Leya de abengaka ye ke esenga Bellevue pardon ya bino, osenga te, nasali eloko te, toloba nde bavérité. Ozo comprendre? Wana eza baolinga baningisa ye mpo bamona ke aya siko kondima pardon oyo Leya aloba. Pardon eza te, et puis baosala eloko te. Nga na mwana bilaka nakomama na Bible, nga baosala nga eloko te, mpo bamisapi na bango ya mungwa wana bakendaka kotya balolemo etonda mungwa, basala nga te. Viela baolukisanga par rapport à quoi? Viela baolukisanga par rapport à quoi? Nga yebi ye, nga na ye tosololaka, asamona nga natanga kombone, asamona nga nabenga ye aa numero na nga na telefone. Eh, viela baevite eh. Evite nga viela ba, mpo yo nao na ye pa na yo te. Viela ba evite nga, viela ba papa na poto, merci eh, mpo tindeli nga message, mais viela ba olukisa nga te, aolukisa nga te. En tout cas, merci beaucoup Yabola. Nous sommes arrivés à la fin. Un mot et puis pour clôturer. Merci beaucoup à tous les abonnés de Bolokoko TV. Bao balinganga vraiment tozali. Toza pe tokozalaka toujours. On est là toujours na même esprit na bino. Eloko eningisa biso te, les abakouk. Toza kaka wana. Yango na bi ba clochard boyenga na ye patron na bino. Boyenga na ye patron na bino, mais kaka na ba vérité. Voilà, merci beaucoup Yagola, merci à Roméo Mouchandara la caméra, merci na batutu bolingaka biso, merci mingi na baba pour partager vidéo oyo. Omoni vidéo ba vérité botindela yango baby. Boki ba vérité ne bimi ya baby. La bimi sika mokie mais ba vérité eza. Tokoya lisusu. On vous aime tellement, tolingi bino ya trop, tokutana bino à la prochaine. Bye bye.